Bana Congo lelo na ye pona mateya oyo Archbishop Coutinho ateya biso ke to sauver Congo. Sauvons le Congo ezali eloko moko oyo mwana Congo nyonso il faut atiango na motema ke il faut abundela mabele. Soki lelo Archbishop Coutinho akangami na boloko ezali kaka pona kobundela mabele, pona ko sensibiliser peuple congolais afungola miso pona kobundela mabele ya bakoko na biso, mabele ya bwanya, mabele ya Fumukimbangu, mabele ya Lumumba, mabele ya Kasavubu, mabele ya Mobutu, mabele ya Shebeya, mabele ya Cédric, ya Banzama, Pasteur Lukusa, Ale Moloto, na ndeko na biso Armand Tungulu. Baokito nyonso bakufela mabele, batikela biso liteya oyo toka koteka mabele ya bakoko na biso te. Tubundela mabele oyo mokili mobiba bazali kobundisa biso po kaka na mabele na biso ya Congo. Lelo na sepeli na lobango penza na ndinga na biso ya Lingala Foni oyo ya Patrick de Hollande. Bandeko na biso, tango ebelemi, tango ezali lisusu te pona masano, tango ezali lisusu te po tokoka kobunda biso na biso koswa na pamba pamba. Tokomi na tango tobundela ekolo. Bozali komona lolenge nini bato bazali kokamba mboka na biso, ndenge bazali komema ekolo na biso. Bandeko na biso o bazali kosala na banguna, o lelo banyokoli bana Congo, o lelo babomisi bana Congo, o biteni na biso ya mabele kei na bapaya kaka pona bandeko na biso oyo ba Claude Mashala, ba Mende, ba Matata Ponyo, ba Kengo Adondo, ba Francis Kalombo, ba Zakari Babaswa, bango nyonso wana o bazali kosala, o bazali nzinga ya bapaya oyo bazali kokamba ekolo na biso Congo. Tozali bato moko il faut tubundela Congo. Tolamuka bandeko na biso. Toza na tango ya masano susu te. Soki biso moko bana Congo tukobundela mabele na biso ya Congo te, tokanisa ete mopaya moko akoya kobundela biso pona mabele oyo. Po bapaya nyonso wana bazali kolula mabele na biso. Bango nde bazali kosala ke mabele na biso ekende pa bapaya. Bango nde bazali kopesa manduki na banguna nyonso bazali kobundisa biso po ke mabele na biso ekende. Alors lelo litelo na ngai ezali pona Sauvons le Congo ya Pasteur Coutinho, l'archbishop o lelo azali kobela, azana kati ya boloko na makala bakangeli ye pona kaka azobundela Congo. Bomoni ndeko na biso Président Diomi Ndongala tango aza kobundela Congo ye paza kati na boloko kuna. Oyo nyonso akotumbola mutu ke abundela Congo azali kozwa mbano ya banguna o bazali bapaya o bazali kokamba mboka na biso. Toza susu na tango te tokoka kolanda ba distraction na bango o bazali kokotisa kati na biso pona kokotisa bokabwani. Bana Congo, bana Mvuluzi, bana RCK, bana BPK, ba combattant nyonso résistant, bana mboka, ngonga
ntonge belemi tozala bomoko kati na biso totika buzoba koswana biyoka yoka ezali biloko oyo banguna na biso bakotisi kati na biso po bakoka koboma komba na biso po tokoka kokende ko libere mabele na biso esika ekangami na banguna wana. Me biso soki tokozala bana mike kolanda biloko bango bazali kokosa biso po tokoka kokabwana tokotika mabele kokende na maboka bapaya. Bana Kongo bozala na mawa ya mabele na bino, bozala na bolingo ya mabele na bino. Tala bandeko na biso ndenge bazala na tango yo kati na bazamba bazali koswama na banyoka bakomi bapaya kati na mboka na bango bazali koboma bango lokola ba nzinzi. O bandeko na biso bana Kongo, pona nini bolali pongi boye? Botala lelo bakomi koluka ke ba changer oyo ezali buku na mibeko ya mboka o babengi constitution na lopoto. Bomoni yango bazali kobomba susu te ekomi poisa. Soki olandi na maloba na bango nyonso ezali kaka ke mokonzi na bango yazali mopaya wana o babengi Kabila atikala. Mwana wana azana posa kokenda ta moke te. Soki bolandi na nyonso azosala mikolo oyo ezali kolakisa ke non alingi kotikala libela na libela wana seko na seko kati na kiti na bokonzi. E bandeko na biso bazali nzinga na ye bazali kusunga ye puti atikala seko na seko. Bolandaki Claude Mashala bozolanda bango nyonso bato ya PPRD nyonso lelo batelemi balakisi yango poisa balobi mutu mosusu akokamba ekolo na biso azali te soki ye Kabila te e akolonga na esika wana te bakosala nyonso ke atikala wana. Bomoni Mbuta Kengo Adondo oyo aboma Kongo na tango ya Marechal Mobutu azali ko continue koboma mbuka na biso ti lelo. Ye pana ye na ndako babengi ya Sena akei asangisaki bakambi na ye na bato na ye nyonso ya ndako wana babengi Sena o babengi haute basse chambre haute pardon pour que bakoka ko changer ko modifier constitution. Bazali kokosa biso ke non na kati ya constitution wana article 220 oyo ezali ko limiter mandat ya président de la république na mandat mibale bakosimba yango te. Ezali lukuta tokoka kundima bango te bato balakisi biso minda ndenge na ndenge ezali baza koya popa bakoka kosimba yango. Soki bomoni oyo babengi Abe Malumalu azali kotambola mukili mobimba pona koluka ke non bakoka ko changer constitution pona problème électoral ezali lukuta bondi mayango ata mukete bana Kongo botele mabisika nyonso bozali soki balingi baboma biso e banda biso bana poto tozali awa tokoka kotinda nani message kaka te ke non bandeko na biso na kati ya Kongo botelema esengeli na biso moko kati na poto tokoka kotelema na bandako na biso babengi ba ambassade soki s'agit ya kobuka moto buka yango puisque ezali ndako na biso ezali ndako ya Kongo nde esika moko biso tozali kati na mboka bapaya o tokoki kokende kotelemela tozala na ndako na biso susu te na kati ya mboka mopaya soki ezali ambassade te e banda biso tolakisa exemple ke non totelemeli makambo nyonso na kati na mboka na biso surtout oyo bango bazalingi kosala o bazali kosala pona constitution po ba modifier yango e kopesa courage na bandeko na biso o bazali na Congo po bango pe batelema soki balingi ko exterminer tout un peuple tondima yango bandeko na biso tondimi makile tanga soki Kabila na bandeko na biso oyo baza kokamba mboka soki bango bakomeka kosimba oyo babengi boku na mibeko constitution na biso na article 220
congolais nyonso andima akufa mokolo wana to ekoki kosalema ata moke te. Oyo babengi abe ya lokuta malumalu wana oyo aza kolinga komodifie loi électorale pour que non suffrage ezala suffrage indirect ekosalema ata moke te. Bondimango te parce que ezali na avantage na bango. Po lelo soki bondimi suffrage ezala indirect pour na ba gouverneur, ba bourgmestre, ba maire, ba sénateur, bango nde baza avantagé puisque bango lelo nde baza kati na misala wana, bazali kati na bisika wana. Soki lelo ekozala na voie indirecte kaka bango bakozala majorité isika bazali po baponana na bango na bango. Yango nde bana na biso bandeko na biso nyonso nazali kosensibilize bino botelema bolamuka. Ezali likambo ya masano te, ezali likambo ya solo, ezali makambo ya mabele. To bundela mabele na biso soki bakoboma biso baboma biso nyonso. Bana Congo na bandi na Kini Malebo, bana Kinshasa botika mabele na biso te. Pouvoir ya Congo ezali na maboko na bino bana Kinshasa. Mokolo bino boko telemela bato wana bapaya wana makambo nyonso kosila. Bana Kinshasa bolali pongi, bana Kinshasa bazokosa bino eloko moko malongezo salema wana ezali te. Ezali lukuta na lukuta basa miyibi nde baza kokamba mboka na biso, bazali kopakola langi likolo na salite. Eloko moko ya malonga bazali kosala wana ezali te. Lelo bande bato ya Kabila balobi ke non nalandaki ministre na ye ya santé na tango bazali kosala inauguration ya hôpital cinquantenaire, alobi na biso na allocution na ye ya inaugural que Kabila est l'homme providentiel du présent et de l'avenir. Bande konabiso français wana et bombanité, l'homme providentiel du présent et de l'avenir, c'est-à-dire que bazali tozali na posa na ye pona lelo, tina mokoli koya tozala posa na ye. Elingi olakisa keno mwana mobali wana akokende te, bazali kolinga nyonso bazosala nyonso ki atikala wana. Bolanda ba français na bango malamu, bolimbola ba discours na bango malamu, boko comprendre que moto wana babengi Kabila azata na posa kokenda ta mukete. Bande konabiso, l'homme providentiel d'aujourd'hui et l'homme providentiel de demain. Nde azoloba, c'est-à-dire que aza clair na langage na ye, na boyoka ki même apologie à salela ki ye, ki osa seulement ni seulement l'homme de la paix, osa pe l'homme ya ba concret ya ba o biloka so sala na kati ya mboka. Hôpital wana ya cinquantenaire ezali ndako moko Kabila tongite, akutaka yango abongisi nde kobongisa. Prevane ke bino moko bomoni afingisi ba minganga na biso, minganga na biso comme si baza incapable ya se prendre en charge. Ake kozwa ba paya po bakoka kokamba hôpital na biso, ake kozwa ba indien, ba chinois nde bazo kokamba hôpital na biso. Pendant que tozali na ba professeur ya boigné ya médecine partout au monde, oyo bazali kosala preuve ya médecine na monde, mais lelo mboka na bango eza ko rejeter bango pona ko pesa bango confiance ya ko reconnaître misala bazali kosala na bapaya. Tozali na bato ya mayele koleka ba indien wana bango ba memi, ezali équipe moko mafieuse ya ba indien ba chinois pour de façon ki bakoka kopier mboka na biso lolenge bazali kopier. Comment kokende kopesa l'hôpital monene lokola o wana na mopaya oyo aza kolobata munoko na biso moko te, azolobata même pas un mot français, akobanda koloba na bato na anglais, ndo ba biso tokomi ba anglophone. Boza boni kati na Congo bolobaka anglais. Bomona kaka kino hôpital na biso makambo na biso nyonso eza na maboko ya bapaya. Eza l'hôpital oyo mususu batongi soki na Kisangani, soki kotonga soki ba aménager nete ba aménager ki cinquantenaire ya Kinshasa, ezali na maboko ya sud-africain. Ba sud-africain de baza ko gérer yango. Et pourtant ba sud-africain lobby bazaki kozwa minganga nde pa na biso. Minganga batondi na Afrique du Sud ba utinde na Congo. Majorité des médecins là-bas sont que des Congolais. Mais pour la nini ba sud-africain baza ko reconnaître capacité ya médical, il y a ba médecin na biso, mais mboka na biso za ko reconnaître bango te. Bozaba na mikete bo comprendre pour la nini
mwana mobali oyo babengi Joseph Kabila azali kosala na mboka na biso, aza na respect ya Congolais ata moke te, alingi mboka wana ata moke te, azali kokosa bino na mikolo ekoya bokomona bakolinga babongisa biloko makambo ya mike mike ya lokuta kopakola mafuta na saliete po bomona keno mokonzi wana aza kosala nini, bolakisa biso eloko nini Kabila asali yango moko. Budget ya mboka mobimba ezali na capacité même ya kosala eloko moko te, po budget baza kosala wana ya 7 milliards de dollars eza incapable ekoki kosala eloko moko te. Yango nde bozomona ta ba fonctionnaire baza kofuta bango te, botala ba payer ezingi biso. Congo Brazzaville na ngambo awa ezali na 15 milliards de dollars ya budget, Angola eza na 60 milliards ya budget, biso toza 70 millions, tozali 70 millions ba Congolais, tandis que mboka neti Congo eza peut-être na 5 millions, oyo Angola eza soki na ba vingtaine de millions, mais bozoyo ka ba budget na bango, mais oyo biso tozali 70 millions de Congolais, toza na budget ya 7 milliards. Bandeko na biso toza na nyoso, eloko nini ba Congolais ya Brazza baza nango oyo ezangi biso, eloko nini Angola za nango oyo ezangi na mabele na biso, ezali nde amour bolingo ya mboka ezate, la volonté politique il n'y a pas. Tozali batuna baza kokamba mboka bazali na volonté politique te, puisque toza na makoki ke budget na biso koma neti ya mboka mususu. Nalandaki bato mususu balobi bandeko mususu bazali koloba pona nini bikolo mususu eza ko changer constitution et pourquoi pas mboka na biso. Les contextes ne sont pas pareils. Na Burkina Faso toza ndenge moko na biso te, Congo Brazzaville eza ndenge moko na biso te, Congolais akotika la Congolais, Congo akotika la Congo. Nous ne pouvons pas toujours copier makambo eza ko talibanda que puisque na kuna basali boye biso to sala boye. Alors et pas na biso na Congo il n'y a pas la guerre, la Congo Congo n'a pas connu de génocide. Et Burkina Faso, il n'y a pas la guerre. Burkina Faso a connu le génocide, il y a balkanisation. Congo n'a pas connu Brazzaville, il n'a pas connu la balkanisation. Ce n'est pas les mêmes contextes. On ne peut pas comparer l'incomparable. Tous allés dans le problème à Congo. Nous allons traiter les problèmes à la congolaise. Et puis, tout le bit, tout télémélique, constitution wana et kosimba matamukete. Motomoko kosimba constitution wana azate. Soki mokolo bakosimba constitution baboma biso nyonso bana Congo lokola baboma Lumumba bakoboma biso nyonso na tsengi na bandeko na biso nyonso opposition tango ekoki bino bozelaka kaka la dernière minute po boya kotelema déjà baza ko préparer plan na bango pona ki Kabila tikala wana tozomona ta mukete ke boza ko bouger bozali ko banga tango nyonso bino bokomi kozela keno biso bato toza na 8000 km il faut to ganga to dénoncer po bino pe bosala bandeko na biso bino boza na kati ya Kinshasa place ba institution evandi bozali na droit boza ba député vous êtes là pour défendre le peuple bosala mosala na bino ya politique oyo bopona pona ko défendre le peuple ezali te que non biso bato ya diaspora bokotisi biso na politique ya makasi oyo tokanaka te likolo puisque il y a des hommes capables qui peuvent défendre ce pays là, mais totali que non soki tokotika boye mboka eza kokende yango nde bokotisi biso na politique ya makasi et pourtant peut-être on n'est pas été fait pour que nous soyons des politiciens. Et aujourd'hui tokomi kosala politique puisque on vit avec la politique, puisque ata so lingi politique te politique ekoluka yo bandeko na biso batoto ya kambelembele mtoto Manyema kwetu akuikalake boy mushimame munalala sana mwangali namna gani nchi yetu kunaenda musikuwe na basantima sema huyu ni mtoto wetu ni nani. Haiko mtoto wetu, haiko hata mtoto mama Sifa vile basa kutudanganya. Kabila iko mtoto wetu, Kabila iko Rwandais, alikamata ndio jina baba yake adoptif Kabila nani Desire Kabila. Ya iko mtoto wetu, hapendi ichi yetu hata kiloko. Bakongomani mushimame munalala busingizi namna gani? Batoto ya Bukavu mushimame mulamuke munalala sana. Inafaa tunakuwa sasa saa kulamuka, nchi iko naenda, Mungu mnateswa sana. Angalia vile tu vite kutusa yote kule kwenu ngambo yenu kule.
Nyinjo mungishimama kuonesha bato sema Mungu na bishilani ke Mungu mnatesekwa sana. Bangine bebiko kule Kishasa habatesekwi sana vile nyie. Batoto ya Uvira mushimame, Kisangani, Bunya, kote kwe mko kule Baswahili bote mushimame. Ula iko mtoto yote hata kiloko bibi bandanganya tu saa yote mfungule mecho banduku yetu. Namna gani mnalala usingizi hivi inchi iko naenda? Namna gani sasa tutakuwa tu vita tu mateso na mateso kwetu ku Kongo? Banduku yangu, mupende inchi yetu ya Kongo. Mupende inchi yetu ya Kongo. Huyu mnamuita rais haiko mtoto wetu, haiko nduku yetu. Ni mwizi yeye na batu yake bale. Ni mwizi yeye na batu yake bale. Bana betu bamukasai. Juka. Leki la kulala no kulala ya bunyu. Juka yi. Eu ken mwana wetu to. Fumwadi tungeuke mwana etuto. Ye mwikala Rwandais. Ken mwakuna ngadi tunga detu. Ke twetu kaeni. Bana bamu Kasai. Les grands Kasai. Jou kai. Bwachi nwa kulala tulu mushindo ewu. Bwachi nwa kulala tulu mushindo ewu bana betu. Nwa kulekela buloba betu bwenda. Bwachini. Kasai, les grands Kasai. Les grands Kasai, ikali la tout le mushindo. Balbadikema. Nikal ni dinanga dia ditunga dietu. Juka bana Kasai, les grands Kasai juka. Bana na betu ya Bandundu. Betu mola la pongi mingi. Tokomi na tango kibola muka. Bapangi na betu. Buli mbisanga puisque nga Kongo penza na ebe ango mingite, mais nalingaki ke nalimbula ngo nyoso na minoko nyoso ya biso ya Congo po bandeko nyoso la kulandanga bayokanga. Je pense que il est temps, chers compatriotes congolais, il est temps que nous puissions nous mettre debout. Il est temps que nous formons un seul homme pour défendre notre patrie. Laissons nos clivages à côté. L'air est grave. La bande mafieuse de Kabila est en train de patouiller la constitution pour se maintenir au pouvoir. Il est clair. Et lorsque le président du Sénat a adopté 60 amendements qui doivent être traités pour la modification de la Constitution, c'est-à-dire que nous sommes en train de vivre la modification de l'article 220 de notre Constitution. D'ailleurs, la famille politique de Kabila est claire là-dessus. On avait suivi dernièrement l'allocution du ministre de la Santé pendant l'inauguration de l'hôpital cinquantenaire. Et ce monsieur faisait l'apologie à son maître Kabila, en s'adressant à lui. Monsieur, son excellence, vous êtes l'homme providentiel d'aujourd'hui et de demain. C'est clair, mes chers compatriotes, que le monsieur veut maintenir son chef au fauteuil présidentiel. Il lui dit, vous êtes l'homme providentiel d'aujourd'hui et de demain, c'est-à-dire de l'avenir. Rien ne prouve que Kabila va partir. Rien ne prouve qu'il va se plier devant la Constitution. Ils sont en train de manœuvrer. Maintenant, des petites inaugurations par-ci par-là pour miroiter son image en demandant le référendum au peuple congolais de le maintenir au pouvoir avec les œuvres qu'il est en train de faire, qu'on ne voit même pas. Cet hôpital cinquantenaire a été bâti pendant l'époque coloniale. Et Mobutu voulait aussi continuer. Mais malheureusement, pour des raisons politiques, il n'a pas pu le faire. Et aujourd'hui, Kabila, avec son équipe mafieuse, ont aménagé cet hôpital. Bravo, puisque
cet hôpital, ça doit nous servir et ça doit servir les collègues. Mais le problème est que nous voulons que Kabila fasse son œuvre personnelle, qu'on puisse peut-être un jour s'en souvenir de lui, comme Mobutu avait fait du stade de Kamagnola martyr aujourd'hui, comme Mobutu avait fait de Bajinga, comme Mobutu avait fait du peuple, de la cité de la Sélé, de la RTNC. Mais on voit sur quelle œuvre on va s'en souvenir de Kabila. L'œuvre du sang, de la barbarie, de la violence, de la dictature. C'est le seul souvenir que les Congolais vont se souvenir de lui. Ça ne sert à rien d'aller aménager quelque chose et puis miroiter cette image comme quoi Kabila a fait ça, il fait ça, il fait ça. D'ailleurs, avec notre budget, ça ne nous permet même pas que ce monsieur peut faire quelque chose. Mais nous avons tous les moyens. Nous avons toutes les potentialités. Il n'y a que vraiment le manque de la volonté politique. Congolais, il est temps. Les jours où la constitution congolaise sera modifiée, surtout dans son article 220, je demande à tous les Congolais de défendre cet article de la constitution. Et de défendre cet article fermement, avec force. Vous devez arracher ce pouvoir par la force, parce que vous avez droit, la Constitution vous donne droit dans son article 75, que tout Congolais a le droit de défendre la nation, la patrie. L'article 75 de notre Constitution nous donne droit. Alors vous êtes dans la loi, vous n'êtes pas en dehors de la loi. Si vous défendez la patrie, dans son article 75, c'est-à-dire que vous respectez la loi. Je suis clair, et puis je demande à tous mes compatriotes de la diaspora, nous qui sommes appelés les combattants, il finit avec la récréation, finit avec la distraction, finit avec la division, le tribalisme. Il est temps que nous puissions faire maintenant des marches devant toutes les ambassades de la RDC à l'extérieur. Nous devons lancer le message à cette équipe mafieuse de Kabila de ne pas toucher à cette constitution. Et sinon, ça sera la catombe, ça sera la guerre civile, ça sera le bain du sang. Merci à tout le monde.